Fidèles téléspectateurs, tozali na esengo munene ya ko zala ya kokota lisusu kati na mabota na bino na lisungi ya Kolo Yesu Masiya. Nzamba za munene moye tokota na mozindo ezate menzamba za munene. Toye lisusu kosolola masolo na biso bomo mesano. Libota ya ba Kristo ya chemin du salut. Yope epa yozali ozakati na libota. Toye kosolola bomo mesano. Ngai moumbu na bino babengi ngai Sembène Nguma. Toye ko banda équipe technique eza ko composé na bomesano. Jer Malonda, Gilles Shintu bazo ko manipuler ba caméra eza awa. Pote émission e comme la bino na bokebi nyonso pe na ba condition ya malamu. Momesano ezali ke topesa na kambote. Tozana des invités d'honneur. Oh, tokemba la moko yamba. Pasteur Richard Kamu Mbote. Mbote papa Sembène. Kimi ezali? Nzamba atasel boko na ye. Libota na Nzambe. Eza malamu? Oui, eza monene. Oui, que moi Nzamba azo batela ngo azo kolisango. Azo kolisango. Oui. Mais ngai la fois passée na Sigeraki na epte ceux qui faut to kende hôtel de ville, équipe bino ndebo to voter, to kende hôtel de ville, to homologuer kombo ango ya Papa Abraham. Pour elata kanzanzo. Ya solo vous ne kijango. Ah. Faut que zo kombo ya Papa Abraham ko pesa ngo ma honneur nango. Vraiment. Nzamba za lokumu. Na kati na ndaku bana libota mama. Te vraiment Nzamba soka chele boko na ye nyonso na mo tambula malamu. Nzamba za lokumu. OK, merci. Teke ko yamba mama Sarah. Oh, azali deuxième invité d'honneur na biso, Mbote mama Sarah. Mbote papa Sembène. Mais Papa Abraham azo zanga. Monseigneur. Boni libota. Libota ndenge na Biblia Nzamba pesaki Sara libota ya mukili mobimba. Koto pe libota izokola. Nangolu na Nzambe yazokolisa libota nangolu na ye. Kati na ndako libota ya musuni. Nzamba talisi loboko. Azotalisa kimia na Yesu ezali na biso nyonso. Nzamba za lokumu. Fidèles téléspectateurs, tozali na étendue munene o tozo couvrir Kinshasa, Brazzaville, ndambo ba Congo pe ba ndambo mususu ya ba province ya Congo Brazza pona ko kota na mabota ko tonga. Diable aya kaka pona ko panza, mais Christ oyo akufaki na Golgotha oyo tozotatola monene na ye ayaka pona kosangisa po toza libota moko libota ya Kristo yango nde toye tokesiko koyamba équipe technique balobaka tout seigneur tout honneur toyo yamba mama Deborah Mayemba mon jambe ndenge ba comédien balobaka mon bras mon nez mon tout molonga nanga topese Mbote mama Deborah. Boye malamu. Merci papa. Parce que ezamba la liboso ozo participer na émission. Chers téléspectateurs, ndenge tozo ko inviter pe bino bo participer na biso. To yambio. Merci beaucoup papa. Na lingio na mutema nanga mobimba. Merci beaucoup. Merci chérie. Mama Julia, topesi Mbote. Mbote papa Sembène. Kimia ezali. Kimia ezali na ngolu na Nzambe. Boni libota. Libota nyonso aza bien na ngolu na Nzambe. Papa aza bien. Papa aza bien. Mais moi indiscrétion. Est-ce que sur sombi déjà sukola papa eza déjà ndako? Namze. Ezali déjà. Nzamba zolokumu. Bana baza bien, libota babokilo bango nyonso baza bien. Libota mobimba biso nyonso toza bien vraiment na ngolu na Nzambe. Nzamba zolokumu. Mama Chantal topesi Mbote. Mbote papa Sembène. Ozali habitué ya émission batumusu babi oza songi batumusu balobi non ozoloba ba vérité boni kuna na ndako. Ngai nazoloba vérité poto bongisa mabala. Ibala soko ti obima lisusu te.
Donc yo lingo loba ke libala iza aller sans retour. Boni papa. Za malamu. Aza à l'aise. Aza na suscité. Bana kimia ezali. Papa. Nzamba za lokumu. Merci. Papa David to pesi mbote. Mbote papa Samba. Boni na ndako. Kimia ezali. Mama azozanga kaka. Azana nzela. Espérons parce que maman nde apesa secret munene. Ah, sukola papa. Pakola e mafuta. Soko lingo le ka ba 10 ans. Pour bato ebele une année après ncho ndoki avina ngai baby selinga makambu et tout ebele bazokoka te boni azomona te azoya nzamba continue ka kosokola papa talaka pentire jola siraga basokola et mona ni penza et funda nzamba za lokumu. Alors spécialement les lots tozana ba jeune oyo ba kotina na mabala te que nous supposés être fiancés ou des prochains mariés, to accepter baya na émission Oyo parce que nous avons un sujet spécial à traiter. Frère Dieu levé, to question beauté. Mbote papa Semben. Kimia Ezali. Kimia Ezali na ngulu na Zambie. Et Azali déjà to azana nteto ozana nkoluka. Prochainement. Yango tozana ba préoccupation lelo ya ko soumettre. Donc sko boyoki azana noté. Bale zana ngamu na yo. Frère le miel to pesi mbote. Mbote papa Sembe. Boni Kimia Ezali. Kimia Ezali na ngula Nzambe. Déjà fiancé Azali. Temande yebi. Mutemande yebi. Donc tokolo baki azana noté. Donc terrain zana no vide. Merci beaucoup. Frère Grady, tu peux se mbote. Mbote papa Sembe. Kimia Ezali. Kimia Ezali na ngulu Nzambe. Boni aza déjà? Non, pas encore. Nzamba zolokum. Donc déjà bino moko bomoni. Boyebi bango pe. Merci beaucoup de cette présentation na biso. To rappelera que pour kolakisa ki tozali bota, toza ba incognité. Et donc, il faut ma solo ya ma bota et betama. Voilà. Tout ça, la circuite, mais tout la qui ça qui tout ça, les bota à Christ. Et poni bikoloté. En Christ, nous sommes une famille. Voilà. Lelo, bana, peut-être, bagoza la po, bazana chance, bate la soukité, balongo pe minoté, na ma solo to beta. Mais, na ba o mususu. Keba soko tiki bana na salon balanda na émission oyo keba na tongo la muka okuta bango ba telisuki bamsu balongo mine toki ko banda pasteur sujet na biso ya lelo préparation ya ba fiancé fiançailles eza nini ba préparaka ba fiancé ndenge nini comment il arrive que babalani à peine une année makoksi ko nanu kutu une année te naebi couple moko. C'est vrai, bazala qui ba marié penzate, mais c'était une prédote. Bakeko au prédoté, ba cri au prédoté moi si ba ye na ye akoti na libala. Les mêmes jours wana ye ba soani. Pasteur, définir bisona nous fiançailles et zandenge nini, et lekilaka ndenge nini et salimelaka ndenge nini. Vraiment, papa Samba Nzamba Pambola, yo, pour un thème, yo, télé Messi, ils ont montré ma casse. Et le bossant, nos Bibles, les autres, ils savent avant que tout le monde fiançailles, et l'obi, un homme fidèle, qui peut les trouver? Appelle l'obi, la femme vertueuse, qui peut la trouver? Elle dit, ils allaient les cambomo comme un naine. Donc, pendant que nous choix, il y a beaucoup de temps à oyo, à cause de la fidèle, parce que, par mon sous, bah, quota fiançailles, bah, j'ai un micro, bah, comme un cambo belé. Na fiancé wana balongola bazemi waze pana bango et comme le kola libala mosusu na kati ya fiancé wana mais véritable fiançailles ezali tango bato bayo bavandi pona koyeba na bizaleli koyeba na ba comportement koyekolana
Tant qu'on a joué babizale nae na yo koli comportement nae ah mon akomo komona peke Nathalie yé par rapport yanga est-ce que tu peux vendre dans les balles au étudier au comprendre mutu parce que na mingi ba psychologue balobaka baza ba misa ba jare ya bato o baza ba kol bato ya kanda o bato ya kimia o bato ya boye sikota ah mutu nga utaza mutu ndenge nini na ndenge na ye na ndenge na nga to ko vendre dans les balles donc mutu a raisonner pambate okomona mutu so a balio na kati ya libala boyo ko découvrir après so découvrir après omona mutu na et comme trop tard ba so balio pourtant que pour na ba kristo ko so bali et sili ezali moment ya koyeba na malamu koyokola moninga malamu eloko moni eza que ba fiancé ba mibombaka na moment wana ya koyeba na wana ya bombi hypocrisie basali hypocrisie donc tango sikoyo ba komi na kati ya libala boye et koyeba parce que au moins déjà et le qu'on a déjà tant que yo quand au poni muntu mususu oyo ibité nzokande parce qu'il y a des choses sur ta psychologue ba jitenga bato un sociopathe ça veut dire muntu moko ata sa bolingo akoute so bolingo makasi ovandi bien mais plus tard aza égoïste abimina aza flatteur akoko flatter yo bovandi tout ça bolingo na ye suka ba psychologue ba malade mental eza maladie donc ye suka vandi na yo suka ko recevoir yo donc bolingo na ye eza ya égoïsme donc muto bongo soko okutana na ye yo kanisi na zumu bali ya bien na zumu asi ya bien na suka boye okutana déception yango bato vana na ki fiançailles oyibi okepe pa ba muninga oyibi ba famille ba yebio boyebani makambo solo mususu oyoki yango mususu akoza atango anga balo boye ndoka azana mwasi na ye bayokani déjà babalana déjà mwasi aza quelque part au fur et à mesure obozo yebana oyoko découvrir non aza mbali ya bato oko otika likambwana mais moi question ya curiosité mais maintenant na hypocrisie wana après et koyebana ke mobandami oyo to molongani oyo na moment ya fiançailles azalaki hypocrite et koko sala que na Bible ils a prévu que ndenge salimi bongo il y a une disposition o et pesi latitude et pesi droit na molongani mususu ya koboya libala parce que hypocrisie ezalaki na tango Moïse ezalaka mais na tango ya tango Yesu aya le bité makambo na eza susute Moïse apesaki bato makambo na po ba ki bato baza ba incrédule po pona Yesu bato nyonso lenge bazali wana ba changeaka donc pona Yesu abi ya yaki pona ba malade et ba malade nyonso wana pona ye ba changeaka alors c'est pourquoi ozomona ke Yesu alobaki non pona tango na depuis ya kalobi ekoko sala malisusu te ka ndenge obandaki yango ndenge na ngutina okosi sango okosi sango mama Sarah toye pana yo pona ye babanda mi fiançailles eza ndenge nini merci papa Semben na banzi tango tolobaka biso toza ba chrétien bato ba yebi nzambe muto ayebi nzambe a comprendre makambo tozoloba malamu na ki pasteur kolobake ba fiançailles bato bazana na kati ya fiançailles yo babenga ba fiancé bakoki kozala te libanda babandi fiançailles babandi kolongola bazemi pasteur ni koloba nini ani kolobake selon ngande na comprendre pasteur que moi bato bazala ba fiancé bakoki nanu koyeba na nzoto te oyo azepa na bango oyo azepa na bango mais bozana moment ya kosala nini kokutanaka pona kosololaka koyebanaka tokoma komona ba mususu kasi ngai soki nayebi yo te tozobima mwasi na mobali te moyeto balana eza te yo somona atangu baba meka te bamekaka atoki ko mais alors que maman Sarah na anglais abordé wana pasteur Matthieu 6 je crois Joseph atikali koyeba Marie jusqu'à ce qu'il abotaki Jésus-Christ pour bazali ba fiancé mon fiancé ya solo ya tango ba Joseph wana nde ya banzambe yango wana munde Joseph azaki na Marie wana ba yebana na tipo non apesaki bon dotite yango ba bazaki bongo astuko boye Marie ya komi na zemi ya kende ko pesa mbongo alibala Marie azaja na zemi vous comprenez pe ange abisa ke zelati akobota
moni sinde blenge ya kifiança ya malamu yango wana eza ya mikolo te ezo banda lobi na tongo na pokwa ba lobi kuna ba komi pa munganga balongola zemi nyonso ma nyonso mwana mwasi donc eloko toko ba benga eza malobeza pa mama biso sara eloko mwana mwasi azana ngo ya moto ya makasi eza nzoto na ye virginité. Ah oui, nzoto na ye wana la seule chose oyo azana ngo ya makasi oyo ke soki apesi yango aza moso akopesa te clé na ye ya suka yango wana mais que ba jeune fille ya mikolo akabe yango avant obi akabe yango avant mobali pe atondi yango alembi yango akomi kende koluka kote mosusu oyo eza caché mobali azana pusa ya eloko eza caché donc tant mobali azo ya moni ke eza caché ako persévérer ti tomoni yango na bana ya David. Ah oui aluki ndeko na eti tango a découvrir ye abwaki abandi ko mépriser abandi ko chola ye mama Sara yo nde mutozana maloba eza bongo papa eza bongo ndenge tolobi ke makambo tozoloba awa na banzi biso nyonso tomebengaka ata mutu bisika église na nyonso osambelaka wana lokolo ndimeli Yesu ke yazali mokonzi pe mobikisi na yo maloba na Nzambe tango bateyaka foko za maloba na Nzambe kotia na motema nde toyebi ke makambo ezali ya bakristo eza bato bazoyoka liloba na Nzambe basaleli yango ndenge ezali me ebele tozombenga bakristo soki ekomi moment ya bongo ekomi pembeni bino mibale bokomi ba hypocrite moni mobala abi nga soki nayebi yo te bongo ndini tokokontinue obana olia mbongo na ngaka ya pamba o fiancé na yaka na mafuta safo na sombeli yo ya pamba kabo te photo bimaka biche bilier biche bilier bichete liliate c'est-à-dire ndenge za wana allez to bimaka na biso mwana mwasi akomona suka kangi motema ti suka sa nini alaché moma wana ya lâché wana le moi mobali abimi na comme to longola bazemi alongola so bata bazemi soki combien lobi oyoki o akomi côté mususu ndo mona azui ba fiancé Kinshasa yo azui na bana siko azui liyo comme pe pas en Christo ailipe Bible bien atangeli yo abi après le repas Jésus s'en alla donc a omoni na minute wana omona ni siko komi mama moko akala donc wana ndeka fiançailles fiançailles ezali ke mwasi ayeba ndenge pasteur uti koloba valeur na ye ndo mona mobali abetaka motema wana parce que découvrir nanu mwasi te eria si azobi découvrir nanu ta kokende ko luka to mwana na bamboka bonkala mwana mobali babi pour bayi baki mobali akumombola akoli atongi ndako ndelobi akekoluka moya ko sana nini ko bala mwana mwasi avandi epa na bango. C'est-à-dire, moi si il faut aller bak nzoto na ye wana nde ezali valeur na ye nde valeur na ye yango wana ceux qui mobala sa yebi yo bozo continuer na vie wana wanza fiançailles wanza lokwa bandumba mibale bakutani wana gezaki makangu bobingo ngana mukuse ke ba makangu oyo bazo sala makamu na bango ki makangu mais koloba te ke baza ba fiançailles ba fiancé bazali ko kozela ba ko bala na libala eza bongo te to boite misusu pe salama bongo bakena bango ti suka bali mwasi yango mais eza pensa bien te pona biso ba Kristo bongi mwana mobali afandi mwana mwasi afandi ba fandi suka ba bala na ndenge ya propriété fiançailles na ba Kristo eza sans sexe là côté à sexe ba sali Nzambe ba confirmer parce que c'est ce que la Bible nous dit. Alors tozoko poursuivre. Maman Chantal, maloba epai na yo. Merci papa, c'est bien pour la parole. Alinga na tango ya fiançailles wana. Soki okutana mobali azana mbongo te ya bala. Mama azana mbongo bakoki osangisa babala na to eza malamu to mabe. To mama kokobimisa mbongo amonika mobali nango ekolingana na biso azana ene eloko te ye moko mama bimisi mbongo apesi mobali ya kobala eza malamu to mabe. Pasteur mobali azana kondima ya makasi azana fois munene koleka ya elephant Nzamba ko sala alingia bala mais azana eloko te azana moto oyo sikoyo mama mwana elenge mwasi azana mwa eloko akoko defisa papa to akoko sunga ye keno na salisi yo obala ngai c'est faisable Bible est autorisé yango lokola ba juriste bazate pour notoyeba selon la loi mais selon la Bible et le binini pasteur. Vraiment merci pour la question à Otikotuna.
na ndenge ya Biblia na ndenge nzambe akela makambo nzambe acha mobali azalo kola mwana liboso yaya so ta même temps akelaki bango le liboso monaki Adam après bakeli Ève nanda ko aliba lobi c'est l'homme qui est le chef de la famille c'est-à-dire le chef c'est lui qui s'occupe naba o batikali na sima donc libala na ebandeli nango so ebandi bongo ebandi mabe mobali bakoko bala yete donc au moins ceux qui nakutana mabala ebele bongo ya lukuta mwana mwasi ayibi mbongo na epana bango non siko zelana oui place wana nuance wana soki esalemi bongo eza mobali mutabali mwasi to mwasi mutabali mobali to mwasi mutabali mwasi mutabali parce que mbongo bapesi mbongo mobali mwasi a centrer mbongo yo aussi mbongo wana oyoko pesa donc yende mutabali yo parce que mbongo bapesi na famille za mbongo na yemoko ils ont bon yo aussi bon wapi bala aza mwasi na ote parce que babala mwasi opesa ke loko yo opesa ke loko te mbongo wana ils ont bon na ye muto opesa ki yo ke ndoko pesa kono makambo za ka bongo donc mwasi wana pe bazami babenga ba profiteur eza bon mon côté eza libala te wana normalement na pesa conseil bana mibali hein ce qui est kokina nte zela tika vanda mais tele ya malamu mwana mobali aye abali mwasi na mbongo na atesa ki $20 na ye abali mwasi na ye sikoyo ngai papa ya mwasi tamone ki bazo souffrir ata le pango ya 500,000 euros pesa bango ko ba fanda parce que abali ja mwana pour encourager bango oui pour encourager donc so na mwana nanu yo obali nanu so obali mwana nga abali ndenge papa za mwana ya mobali abali a soutenir ye ndenge pe mwana mwasi sa abali pesa nini au soutenir ye là après mais kobanda makambo wana yo zimbongo pesi mwana ayibi mbongo na bino akei kuna apesi kuna centre wana bosali makambo musu wana bolingo omeli nanu avant après otafuna après la izakate c'est-à-dire wana bosali eloko mususu parce que mobala na avandi wana mbongo wana pesi zaki ayeke mwana wana uza info bosani boy d'abord yo pesi mbongo tizali mbongo na ngai abi yo fo ke ba ngane mutabala mikanda l'état ba komi mikanda l'état paye ba kite tunaki ka bien que vérité que bo pesa ki mbongo yo lobi oui yo mo pe ba komi c'est ça bochi ba témoin lokota boche mais vérité c'est-à-dire wana libala ya lokuta libala bongo il faut bolo ba bien que mbongo to pesa libala iza ya mwasi bolo ba mo liboso ya l'état civil ona ba benga ba lo bate Maman Sarah maloba epai na. Merci papa pour la question maman Nabiso Chantal. Koloba ke mwasi alingi mobali mingi a kendo kozwa mbongo na famille na bango a centrer mobali na CC pour mobali abima abala ye ou bien mwasi déjà asalaka musala na ye bafuta ke salaire moko abieta mutwa $1,000 $2,000 mwasi wana zo mbongo ata salaire na ye wana pesa mobali ke ya kubalanga en tout cas ça mabe. Donc dans ce cas-là, la possible, il y a Rachel, Aébissa, Jacob, que non, c'est ça, mais Rachel, et si m'a quitté, pour ce que tu as la Bible, aux hommes qui étaient Jacob, Nalingaki, Rachel, à ça qui moussala pendant 7 ans. La PC n'a nous l'est. La PC n'a nous l'est, à l'obité, on déngana pour n'a quitté. Babiso ko sa sou moussala 7 ans. À ça moussala pendant 14 ans. Pour être azwa mwasi papa mwasi ngana ko bisa bana basike mwasi miebake azali loko mutu ya makasi komi mona pamba te engai AGC kei ngana ko sa nini ngafo babala nga kaka non mwasi fo ebake soki ke ozamo Kristo avec Dieu tout est possible nzamba ko tindelo mobali pe akodote yo mwasi a participer kaloba na ndaku to suto balani na koko participer na mbongo na nga moi salaire bona boy mais na mbongo a dot moi si jamais akoko pesa mobali mbongo poete mobali aya ko bala ye siko ibisa ngatangu wana ata bana bokobota bazaya yote ya moi si wana c'est-à-dire ezama B moi si akoko sala ngote pendant moment ke mobali azana eloko te na linge mingi na pesa ye mbongo aya ko bimepa na biso abala ngai ezama B makasi. Maman Gloria, maloba epai na yo. Merci papa Stéphane. Nga mutuna ngeza epa maman Sarah. Nalina tuna maman Sarah. Maman Sarah nalina tuna ezana ba fiancé mususu. Est-ce que bana lolenge basaka ou bien azui fiancé akosala atiki journée mobimba akeka ko akefana na ndako fiancé na zo sa musala ti mbala na ko uta musala sali nyoso pana bango
Ce que l'obina bimina qui pas fiancé n'a pas la bonne paix batiki banda kenda mikolo nyonso. Ayebi akene sika mabete. Akesika mabe ya yebi akesika mabe. Et pas na bango ba yebi ki akesika ya mabete. Ake pas fiancé na ye. Ake pas fiancé na ye. Siko pas fiancé pa okoma kuna neti ye pa monye ye pa zaka mutu est-ce que akotika ye kaka bongo ndinga yaki obia kozonga kaka bongo. Siko à la longue nzamba sungi bango ba balani est-ce que mwana mwasi na akoyoka gu oyo makambo ezalaka na ndako ya libala yango mutuna na ngana na tuna mama Sarah. Merci Mama Sarah. Maloba epai na yo. Merci Mama Gloria. Omoni moment ya fiançailles, omoni tozolo ba makambo oyo lelo po est-ce que biso toza déjà baboti. Tozolo kabana na biso te bandeko bakozala ba fiancé, lobi tambo alinga bakota pe na libala, bazala pe base conduire pe bien. Omoni Mama Gloria ndenge za wana mwana mwasi ba fiancé yo bona boyi. Mwana mwasi azana droit ko kende na ndako, exemple ndenge lobi mwa mbala zo ndako. Azata mu studio na ete chambre salon na yemoko a se préparer kapo ete aya ko bala yo. Alors mama ndeko na biso mwasi komika tongo etani ye wana ke kuna. Aniki bilamba a repasser a ti 21h 22h ndazonge pana bango. Baswani na ndaku ye wana pas fiancé. Alameli kuna ali atondi kuna ayiko zonga. Na kendeke pas fiancé nanga. Non, eza mabe. Eza mabe parce que tout le bake batu ba yebana mwana mwasi azakane pa na bango azali protéger faut azala protéger fiancé wana ndio akobanda ko ya wa mobali akobanda ko ye pa na bino bofandi bosololi makambo soki ikozala ndenge nini tozo préparer eko kosala mwa eloko mobo ete tokende kosala tâche ya songolo bona bo boko kende mais mwasi alongwaka akenda kufwanda epa ndako kwa tongo zangi 22h 23h ba yeko tika ye mususu akobiso nini papa Sembene soki ngana la shenda kwa na bongo lobi nakuta mwasi mususu na kacha ndako donga fona kanga makuna makasi po ngam tubiloko na nzungu wana monte ngam na somba nzungu ye moko fo vendre déjà gouvernement na ye ba service secret si vendu déjà ba information allo ba infiltrer ba pembeni keba avant déjà donc ye moko nde asi déjà ko konza na ndako FBI asi atindi déjà non keba ba infiltrer ba pembeni à 2 mètres papa koyeba bébé moi je ne connais pas papa sexuel koyeba mingi koyeba trop. Tu m'as dit trop. C'est comme maman. Na place oyo maman Gloria a tuni ya koloba. Est-ce qu'il y a koye ba goût penza ya libala? Parce que généralement bato ba kende ka nuit de noces. Moi si azo kende ko découvrir. C'est ça. Azo kende ko découvrir makambo ngo ayoka kayango. Atala ngona musika mais aviva kayango te. C'est ça même les vrais mariage, les nouveaux mariés, même les significations, il y a nuit de noces. Mais awawa, moi na moi si. Ami kende avant. Non, ami kende na no avanté. Moi na moi si abeta déjà nzango asilisa. Abeti kede asilisi. Abeti judoka. Oui. Abeti ba championnat nyonso ti na suka. Tamu mususu mobali ezambalani ya liboso. Siko akoma kuna o nazotonda na ngai te siko yo oyebi ndenge nini batonda e komi problème te bon papa Sembene omoni kotonda isengi parce que ya yeba déjà avant assiste ba compétition nyonso te omoni kotonda eza na sens wana te kotonda soki mobali pe azotondisa mwasi na ete eza mabe omoni kokota ba championnat wana ndenge ozoloba wana ndenge kotika mwasi te katika na teke na ndako libala kotonda te ezomona eza bongo penza te mwasi tango kaka sa bali amoni mobali na yo aza na ye wana nde oyo ye mwasi na ndenge basala ye akokaka kaka na mobali na ye wana soki kalobi ke tozala 2 fois 3 fois mwasi akokoka kabo mais kobeta neti tolobi ke championnat basket debo na boye ekomisa pe mwasi mwa bizaleli mususu a bien te bizaleli eyebaka na kochanger mwa bamaka mususu ya kitoko ezalaka te yango nde mama Julie alobi mwasi ndenge uchukoloba yo moke est-ce que gu wana ya libala ou bien nde bakendaka après libala nini nuit de noces est-ce que mwasi akoyeba gu nango mpe valeur nango po ye déjà alalaka azalaka na mobali wana azalaka na chaque jour aza kuna c'est-à-dire eza mpenza mabe eza malamu te ke mwana mwasi na moment ya fiançailles akendaka epa na bango epa mobali afandaka ti poko azonga eya mpenza malamu te pasteur
maloba epai normalement biso tozo ba kola ba Christ balobi en Christ mutu nyonso mwasi nyonso oyo atazali na mokili asaki vi nyonso asalaki so akomi na Kristo akomi mwasi ayebi mobali te ntango atobeli nzambe alimbisi ye makambo wana nyonso na bagu ya kala ya mabe wana abosani yango ntango mwasi wana akobala mobali abali mobali totalaki meme bamosusu tokoloba kotolo bango mpoza na tv te bamikonzi minene na mboka abali mwasi oyo azalaki na vitrine mwasi oyo azalaki na vitrine asali kinumba na mibali ya ndenge na ndenge me lokola ye alingaki ye aye kobala ye apesi ye valeur mwasi wana ake na ndako avandi normalement bien donc mwasi akozala meme azalaki tiele libanda asala vi nyonso wana me mokolo adeside abala soki azali une bonne femme avanda na ye normal. Question qui a la décision. Oui, comment? Question qui a la décision. Oui, il y a kotika. Soki atiki. Amindi mipe. Avant de prendre les balles, après bon balles kalavana ba muni bango pamba salité. Ce que ninge question ba maman a tukulu babi, est-ce que on pena libala parce que za boy. Au mona ka mutu nyonso o moi si ata sa ki vinini, mobala ata sa ki vinini. Tango muni moi si o yazunga abala. Soki na découvrir yete motema na eza ndenge mosusu. Ce qu'on a bato bazanga maîtrise wana ou bazanga maîtrise ba sociopathe bato bazaka ba changeaka bango bazaka ndeni alsalu moi wana ti avant na lobi akolo musuna nzela non mais muntu aza normal so kwa muni mwasi na ye oya luli wana akolinga ye kaka mais o maman lobi za vrai ceux qui bango déjà bandaki vie na bango mikolonyos ce qu'on ni de nos sur association batika na formalité la formalité bango bazaka na bango déjà na moto to mona que bon to ke mariage parfois to vendre na ba marieti na tongo ce n'est pas parce que bazangi mbongo ko futa chambre te bazati na te bazaka déjà ça quoi Deo comment la bassin libala wana bassin le lobi mobala ke musala ba ko ça même un mois ba ko na pete ba mesana kakala donc ils ont le komoko ils ont le kola batimuso ba koma rappeler ba parents ba ba koli ba balisi ba ça sur libala ils ont ko ndenge wana mais c'est pourquoi ils a bien que bazala ba se protéger pour que mokolo wana pays ba sentir de fait on est zalaka donc tango ba tango fait tout ça envoyer bon mite mes autres tout mais bon mite mes autres tout à te ba ça laisse ba kenda muzindo c'est pourquoi Maman Déborah maloba epai na yo nga nazotu na question na pasteur et puis na maman parce que ignorance eza makasi na kati ya église lelo tozomona ba jeune frère oyo bazoluka ba proposer basi mais tozomona so ba qui pas pasteur ba akie peut-être moni frère moko akie pas pasteur oh non pasteur nga na moni fiancé na moni déjà moi si on nga na bala donc hier benga déjà que non na moni déjà fiancé na ngai or que tonito yeba pobo benga fiancé eza ceux qui muka comme na procédure après dot et que frère a qui se présenter ndé wana siko to bengi bango ba fiancé ou bien ndenge kaka yepa pasteur que non pasteur na kutana sœur moko na sepeli na ye yende siko na bala ndé to benga que fiancé yango wana fiancé na ye wana ou bien il faut y en a na famille à se présenter ndé to bengi siko fiancé pasteur maman Déborah mutuna epai na yo na maman Sarah nzamba pambola maman Déborah nde kwa moni elenge mwasi akutani na ye nanu te akembala moko pas pasteur directement abi na moni fiancé. Qu'est-ce qu'il y a entre là pour permettre à benga elenge mwasi wana fiancé? Oui, il y a liboso monte soki aye a raconter une fille à monier. Il faut asal comment il y a ko se préparer pour yemoko solona na ye. Sora solona ye a proposer parce que ayebité fille wana ninga tambola na ta yo lulié. Ya ko zazana mutu muso ya lingaka déjà yo yebité. Tam sope ba fiancé. Tam ba fiancé déjà. Tant au kende au solona ye tant soki à permettre yo yepe a rezo pe temps habité kala ngata na raisonner jusque là nanu bande loko mon côté boke ti soka masa pe ngape na moni keza malamu to vanda no biso mi balé totalana avant to comme pas ba boto wana soka za fiancé te wana za ba camarade ba so moni parents papa zo ba kimimbango papa na zoya oya koti koto bien que basa ki ndomba te mais ba yebana
Donc tant que c'est proposé. Tant que tant que comme non, na moni vraiment que ngana ko bala yo. Ce qu'on a aucun gouvernement ça va boti na ba vanda, ba yeba que ngana ina bala yo. Ce qu'on dé moment wana ba boti ba bi que moi na biso azui fiancé. Pour fiancé yebani. Ti ba papa ya mwana, mama ya mwasi parce que surtout côté ya mwasi. Pe côté ya mobali, bande ko mobali, ba yebi que mwana biso ya mobali azui mwana mwasi walinga bala. So akobana ko kene pa na bango bayambi ngam papa ko zavanda ah wana ndi fiancé mwana ah on ba boti non o za fiancé mwana ye tikere place moko vanda basolola basi ba komi ko respecter bino que baza ba fiancé donc fiancé yango wana donc OK attends tant boki ba boti na ba muso ba yaka tukuta na ba pa bovandi boye o nga il est fiancé ba pe na ba boti na ye ba vandi ba mele moi secret ndenge za boye mais za libalate ata to mele moi secret za to vandi za libalate za te que non o meli secret o bimi ke ko luka lapin ke ko luka tamata ezana no erwana te eza area bazi na ba yaou oui siko tango siko fiancé bandi siko yo na logique des choses tant moi mbala poni moi na mwasi siko yo ba parents ba comme on appelle papa ba moi na mwasi ah papa pesa ça moi savon ah aux la fiancé donc fiancé na pesa moi savon te parce que que déjà moi na oyo ba ponier muntu aponier il faut l'accès bolingo na ba acte nde mona comment est-ce que vous vendez pe bomonika fiancé à côté ah boso bi kaza fiancé moi na biso ah papa na vendre papa melaka nini bo pesa papa mela papa po ayebi makambo wana baozi langondo so ba ke mutu ba moniki non et aussi mbate ba mwana ba zonga susu biso non ngana bala mwana bino mais compte tenu ya ça na kuti na condition boy na ko bala ye lisusu te to moniki ah to ba to ba regretter ah transe ba bala mwana biso asali mabe bien kambo za boye et si ya batu azalaki sérieux ba parents ba yebi non faute za mwana biso ba pese conseil bon oyi makambo bino moko bokuta na coin bo solo donc si tu même ba frère muso bazaka ko frère ngapena mwana comme ça na vandi frère moko ayilinga na ndako o papa na to solo frère aussi le kate za mama ya moto pour former ba nyonso papa frère ayo papa na moni ser kingani ngabi omoni ye tiko lobi so bisinga pona sani o na zana pusa na solo na ngabi côté kutu boko solo la na zalate kotinda ngana makama bongo te yo ozotinda ngana papa mukolo bana no benga ser oh frère azolinga yo mu frère ko sa biloko na ya commission ya ngwana te yo commission to bandi influence à pasteur abi frère so za mobile yo ka soni na boyi ba passer moko wana banga bi frère so za na courage te matali yo kende yo moko bino moko so bosisi ko solola so ki andimi yo frère tika makambo yako ko profiter au passer ta lettre atinde otani yemo ko na pese maele wana te yemo ko batu bazali na kaleza ka bongo lelo oyo komi lelo ba pese numéro ba facilité yo le kala ezala ka ba moi lettre ke pa master na ye master ne ba boti ne ba kangi yango na ndako ba betie ono eza ngai te eza bo donc asala ta procédure wana ça zo ko affronter bonté akomeza ta lettre si mastanya tanga muki laisser changer papa ba pesa téléphone comme message papa yo ya ipana ngai te ngabi te kende bosola so bosoli nde bokubanda po muso bana ndenge nini na linga mwana mwasi wana pasa yipsa ki bien te c'est pas ça yipsa ki ndenge nini nje pasa ngwa checking out pour que babo ya ngai te papa ba jeune lelo olingi mwasi na yo kende solola na ye la biso soka sanji minde o yeli biso c'est ça mama Sara eza bongo ndenge passer au choloba batu bako bengana ba fiancé ceux qui mobali asi abimé pa ba mwasi apesi ata mwa masanga omoni papa semena uchikolo balika moko akekala ezaka mwa ba lettre mwa boye mobali azoko soni azoko kataza na fuchs mobo azoko kate mais asali mwa lettre mo boye a glisser yango et comme pas moi si pe atangi yango ti asala ba démarche na wana ndenge ezalaki kala mais tozomona ke mwana mobali po akoma na niveau ya ke babenga na fiancé il faut akoma et pas ba mwasi pe bandi maye moni kala pe ezaki ndenge lelo ezate lelo po mwasi mobali akende kuna ezanini faut kopesa prédote feta munene salama eloko pe komo boma batu yango wana fête tozo yamba mobali non eza masolo mbatu mibale tous les deux familles
ba yi ata tata mwasi na noko batumi bakoto penda mbwa ba fandi kaka tozo ya mande mutuli solo siko predo to feta munene boy mandala na quartier nana zo bala ezana li solo ba yeko proposer biso totana ndenge ni batu bakosana ni bakotam ndo mone loko wana pe koma kanechi ezong sa batu sima po mobala zo tala predo to wana fweza le koka ta moi 300 moi $500 mo bopo na pese pa ba moi si po ba confirmer fiançailles na biso mais nzokande fiançailles pour na ko confirmer ngozala ke moi iloko moko muke moi masanga batumbele basane ba fwandi ti bazoye kolana bizaleli ti tango oya komona ke moi so ya solo ndenga na poni to balana ou bien na moni bizalela mwana moi so yo ayibaka po eza na mususu ngana kutana na kawana papa Sembene mwana mobali abato a proposer mwana moi so wana kobala ye baza sérieux amenye na ba famille na ye mangu nyonso mais mwana moi sitango zokende pa ba mwana mobali ayibaka tina bakaleso na singa azo moyibi azo yiba penza makasi ocha mbongo bwa yibi osala bwa yibi ti famille mo mwana ba yibi ke mwa moi so na za posséder na esprit ya moyibi azo alobite ekosimba te na bala moi sa mudelo mwa mbali avandi sine passer ochukolo baki bo bandaki likam tous les deux familles ba fandaki ozonga lisusu na tous les deux familles po mwana mobali obima sans sauf na kacha na likambo wana na ko répondre que ndenge mama Deborah tuni il faut des familles ba fandi ndebo bandi ko benga na fiançailles ceux qui wana te boza ba camarades tango akala ezalaka bien komi mukanda bien mukanda epa ya chérie d'amour o bondela epenza ba kombo kitoko okutane nanu te parce que ozobanga frus wana mukanda epa ya chérie d'amour après okotisi yango na katikati ya bakaye pour que opesa master na ye to soto opesi master na yo apesa master na ye o apesa ye zonga na ndako papa fuye bakaye na bakuta lettre wana kuba okolia na kanzi toza ebele tolia bakuba wana papa David. Merci papa Sembene. Conseil nini mobota kopesa babalani o bazobanda sikaki boye ko présenter yo mwana nanga mwasi ko présenter ngai fiancé na yo ko présenter ngai mwasi na mwasi olingo bala est-ce que beaucoup comme comporter ndenge nini na fiancé na bino conseil nini akoko pesa bana na yeso ko ba ko présenter ba ayo ko présenter fiancé pasteur mwana ya mwasi abi papa tala mwana mobali oyo a proposer ngai mwana mobali abi papa tala mwana mwasi oyo na sepeli na ye na proposer d'emblée moboti tango azofungola maloba nini atsengeli koyebisa na bana mibale oyo nazo pesa ngo na exemple ya eloko moko le kana vinanga na pesa na exemple ya conseil wana na bana koma ja koyeba nzambe na osambela ba pesa so conseil na kati église ke non pona ko balana respect ba pesa biso ba Kristo wana to koma kinango na ye komona mwana mwasi kana mwana mwasi na bi mwana mwasi na ko bala ye na kepa na ye to sololi na famille bango na komi ko fréquenter ba bi ke non frère oyo akobala mwana biso ya mwasi to kona bana pe ko travailler mike parce que si on moi fiancé na yo donc fiancé na il faut quand c'est savon na ye makamuso parce que oui tout ça parce que ye moko oyo azibiso ba fiancé asokipaka na biso ce n'est pas ya yo ezaka kate fiancé ya maloba wana mona pe moi ce que vous ba comment changer face parce que moni que yo fiancé za maloba fiancé za bongo na bana kulukana nga wana na pesa mwana mwasi wana na bateli ba pesa nga conseil que yo na ye okutana mwasi na mobali te batela mwana mwasi wana ti mukoli okobala ye na batela mwana mwasi wana ti mukolo mususu isali ke na sala mwa mobembo mbembo wana na kena voyage na kena photo zaka soko vana mukio tala photo fiancé oui fiancé wana na découvrir te ozo la bongite zaka otali photo wana posa olia photo na tambo wana pe téléphone ezalo ezate papa Android ezaki te poke obatindiro ta photo mususu donc soko bungisi photo wana ezaki passe na tango na biso bana mikolo baza malamu ata za wapi batinde photo zozo uta na photo na osimbi photo na lokoli kambo mususu soka baninga bazate yoke tala photo nayo o se consoler na kati ya kuvanda ka bonya uta muninga mususu ninga mususu ayebo ya muni photo wana atuninga nani o nani na photo ngabite oyo azali ndeko nanga mwasi na sele ninga Abraham asaka na liboso ya nani ya ba ya bato immigration oyo leki nanga mwasi oli que moi comme ça vous avez bof nanga et tout mais na mela na pona ba qu'est-ce qui se passe
Bo fana ndengene oh ngai aza mwasi na zakana kutu vraiment ma oyibite ke abano ko azaki pembeni abano ko bisanga makambo tonla kizemi na ye dernièrement tout ça. Mamuso azo bisanga wana ngana nzo bake abela ki libumu pasi ezaki boye zoka nde ba ngona zemi ya master wana to kutana ye ndako moko. Master ibisinga ya bande kunyo singa ibi bango makambo singa basala kango tout ça. Abi yo sali boye bongo soki bese oyeko bebisi abota sote. Ngape voyage ici na zongi tant voyage ici na zongi na bengi sikoyo bandeko ya mwasi na vanisi bango na tuni bango atui mwana mwasi est-ce que ngana yo toyebana nzoto alobi te ngai na dépenser pour na soutenir yo pour na protéger yo mais yo ozaki boy biki ngani basotoki sikoyo na cinq famille que non fiancé na biso ça ni esili parce que moi na bino pendant que ngana vande ki fiancé ya bo Kristo ye azali kusala makambo ne makambo c'est pas si ba frère na biso mona mikolo ba frère en Christ frère qui na ku fiancé fille frère azala ki frère na ye malembe frère courage moko boye kuna ausala nyons na fi wana yo zuzela ki bu santu ki bu prière il fait tout c'est pourquoi on dit au monde la Bible oui ça attend ce qu'on dit au monde attend frère ayeko yeba a combien de temps ça bali parce que plus tard au confesser donc bato ba ke bandi ulanda biso nyonso ko sala yebana donc tant yo ozotika ndengana mukoto ko bala ye parce que qui confesser oh tant wana to bana kité ezaki ndengeni oh tant ozo ya pana so tant mais na banda ko esa ko pana bino ko tala yo ce na tango wana ozaki na mutu musu c'est ça là déjà en cours wana à ce moment là et ko pesa mobile passe abiser veut nde mona ka mutu ata alimbisi mais comment ko regretter passe na libala mona moi sonzo ka tanga na okene ngana nzo battre ki frère ye azo profiter na temps c'est ça c'est pourquoi conseil to pesa ka eza que moi na mwasi mi batela moi na mobile mi batela au moins ce que moi na mwasi na ils arrêtent so bimaki ngalo banini omoni oza profiter na ngai sikoyo pe bubu sanate mwana mwasi akocha maloba ekangi yo oyaki ke iza fiançailles ape obimi na ye sikoyo lingo tika ye balobi maloba ndeko landi yo partout faut faire attention pendant ça makambo wana pour moyen obima susu ezate ndi ona batusu bakangamika libela parce que obandaki jamabe mais sou ozaki na propreté okobima avec beaucoup de soins au bengi babot bation soit ba peso raison bi papa côté ko kende nzamba za na yo yango nzamba pe asana ko nzamba ko tapena mwasi ya malamu le naza malamu soki ba peso so ba changa lupembe wana te mbele ero yo mama sanzo alobi boye tutio c'est pourquoi ba jeune boke ba mingi ya oyo bandi li fiancé mbala moko bobimaka partout fiancé boko bimala bien boke au restaurant boko ça mais ma bende ba hôtel. Oh, tu as la bien place à bien dans hôtel T. Là c'est le point. Maman Sarah, Malobaye et Panayo. Merci papa Semben. Question de papa Nabiso David Atuni. Conseil nin baboti bakoko pesa na bana na biso o bazo banda sika. Conseil ya munene ezali kaka ndenge tozolo baboye bana wana basambela kana ba église na bango bayoka ka ba passer na bango mateya. Oyo Yesu atei biso na Bible nde conseil ya liboso eza mateya oyo Yesu atei ki biso. Ya mibale eza ke moboti nyonso ndenge apesa kabana na conseil parce que na bi mateya Yesu pona nini parce que mutu nyonso oza chrétien ça il a déjà parole de Dieu ndenge ba passer na mateya ka biso eza pasi akende ko sala makambo o wana ya ona lobi ya liboso mateya oyo Yesu atei biso ya mibale baboti na biso parce que Yesu nda ko simba biso pa ko pesa biso capacité ya koyeba na kokwea na mbeba wana ya ikobote po soki bozo kutana tutana nzoto eza nango ekobo waza libala te eza ikobo conseil eza ke mwana mwasi il faut mi batela malamu akobanda kolongola ka bazemi bien avant te avant kotana ndako ya libala na mwana mususu bakutani toza ba fiancé babanda kolongola bazemi ti mwasi ayeko za problème nini baye kolongola zemi mususu et compliqué ba matrice na ba trompe na ba longola nyonso mobali wana azalaka pe période wana azalaka pe étudiant mwasi pe azalaka étudiante ti suka mobali abi nakotika yo te nakobala okaka abalaki achaka ye pembeni lokola lokola marque déposé na mo pona koyeba kaka ke na sa lokola ka reconnaissance pona ko reconnaître mais ayaka kobala siko mwasi na ye lisusu o bafandaki na ye aboteli bana mais o wana komaki ka mawa bavandi bo babali okaka fanda kaka
mais pour nani nyonso wana détruire yo moko pour nani na moment bazali ba fiancé bazali ko longola bazemi eyaki ko compliquer mwana mwasi eza mabe conseil baboti bakopesa ke mwasi akoko kutana na mobali na nzoto te conseil na biso yango wana mama ko longolisa mwana na ezemi bien mwasi pe alongolisa ni ava kota na libala eza lifumu to lifumu te pasteur maloba epaina te eza liso monene ezali assassinat donc ezali kozala de babaka crime donc mérité akende boloko akende boloko maboko eza na masila oui kutu vraiment ndenge azali wana omoni ba miyibi oyo bakota mutu na ndako baza gentil makasi ke mwana mwasi oyo azobuma mwana ye moko ajochuba mwana oyo moko tala muyibi wana abatela mwana ye o banji atamelaka jamba wana omona azobatela mwana ye ayoke mao mais yo oleke na motema mabe donc kulungula zemi kula mama obi balungula bobo makoko na yo bakende koboma obi tokende ku makoko na yo za mama motema mabe nzamba azomona très dangereuse mama mbongo wa mara mwana balungula zemi wana baza mama moko nzamba tane bango masumu minene olopesa mwana conseil malamu kutu kwa sa zemi wana abotakaka c'est ça faut pas kulungula balungula ka bazemi ils sont très dangereux mais ils a problème parce que yo moko ne mutu olingolia mangangai siko boy minu esalangai ouais c'est ça le problème frère bien levé ozana maloba merci beaucoup pour la parole ngana 3 questions OK N'encore revenir un peu en arrière pour la question il y a liboso nous tout par rapport il y a choix il y a conjoint ou bien il y a conjointe question nanga eza boy faut-il recourir na ba procédure ningi to monaka il y a tâtonnement il y a draguer ou bien il faut aller na facette mususu où il y a révélation il y a ningi to monaki na Bible dans l'Ancien Testament il y a ba signe ba talisio mo traçabilité mo botango robima na nzela donc c'est ma prière c'est ma bondeli na mabondeli yami balé ezali pour na fiançailles ba élément nini oyo ekoki pour convaincre ba partenaire de part et d'autre que ndenge tozokende boye point de chute na biso eza mariage. Est-ce que ndenge to mona parce que tozara pena baninga mususu oya ba célibataire ndenge to mona masolo ba betaka o non il faut aller na ba consultation et pas ba prophète pour ba pesa ba élément tout ça pour convaincre bino pour que point de chute na bino ezala mariage. Troisième question nangai ezali par rapport à durée ya fiançailles. Eza ya combien de temps et importance nango ya temps wana eza nini? Merci beaucoup. Pasteur, frère Dieu levé a posé 3 questions. Il y a liboso atuni. Ndenge nini oro sala choix ya conjointe à conjointe. Est-ce que faut que ça la ndenge ba sala kana malewa? Ah nini? Fumbo. Awa, mpioto. Awa, mungusu. To ovandi obondeli. Po nzambe alakiso molongani na yo. Deuxième question. Belema nini, ba indice nini, oyo ba partenaire ba kozala nango. Yake ndenge tozokende boye, tozokende bien. Ti nasuka nango tozobala. Troisième question, eza durée d'expiration. Omoni na ba réseaux sociaux, na ba réseaux mobiles o activer 100 unités. Ba pesio 24 heures. So expiré, bo sana ke o activaki. Est-ce que de combien d'une semaine, de 10 jours, d'une année, combien de temps va s'engagner kozwa pour na kobala? Ce qui t'a on a eleki, babo ça na expiré déjà. Luka koto yo pengana luka koto. Ya liboso alobi likambo ya choix. Choix, oui. Ya choix ezali likambo munene. Parce que basa ka choix na jeunesse. Basa ka choix na kimukolote. Donc ezali likambo munene parce que ce que c'est ma B c'est très dangereux. Dans 2 Corinthiens chapitre 6 verset 14. Balobi tokoki kosangana te na ba incrédule. Tunaki on a Genèse tant Abraham azobala, Genèse chapitre 24 verset 3, ou tapé na Deutéronome chapitre 7 verset 3 à 4, batalisi que liaison nyonso ya libala ezala te na ba incroyant. Na bato basambela kate. Donc ya liboso ozana na conception que muntu oyo ayebi Yesu te. Conviction religieuse ezandenge moko bino mibale.
Bozolo baki awa ba lobi que non toko kutana kaka après nuit de noces. Oui. Na toto kutana kaka na nuit de noces. O lobi non. Fia balia soko boy ekopola. Wana moni bokutana na un infidèle. Muta ibinzambe te un incrédule. Muta bongo wana bobandi bebi déjà na ebandeli. C'est pourquoi le lobby et que senga ke muto kutana na azana muto wana bozana conviction moko ya religieuse. Ceux qui bosambela kabinyo so bosambela na muto wana ezali le premier point. Ce que yoko avant tant otala ba beauté na yo zotala, il faut beauté wana e cadrer. Ezala beauté na kati bato basambela. Parce que ezana lulenge muso ko la choix te la choix c'est l'amour, motema, bolingo wana tango tout amana mobali, attirance, il y a beauté. Dans le cas de beauté, il n'y a pas de débat, il n'y a pas de conseil. Au comment on a dit, ah, moi, moi, c'est mon cousin. Moi, on a dit, moi, c'est mon cousin. Ah, il y a pour moi, c'est mon laïen. Il y a moi, c'est mon laïen. Moi, moi, c'est mon indou. Il y a mon indou. Moi, c'est un pembe. Donc, papa, yo, so, pona, ki, yo, guna, yo. Ce que yo, comme gouya, moi, so tu as dit bah beauté bazaka na confusion place one tant moi na zone na mobile bien zone na moi ça dit eh moi na otala ki bien te maman papa zo moi na otala ki bien zo kande moi na azu ayi ayi ya ngwana ce que mon disque tant goût na yé na beauté na niveau na oyo mona ke ce que pona oyo mona olela makasi ke okosepe na mutina suka parce que c'est pour toute ta vie hein donc pona moi si pona yo azaki toko azaki toko yo basonite oh Monique aza suki sa kano penza na miso mabe sikonde la musute okay bala pona mawa na yo ki mawa no oh ba Taylor Van Damme falenga na kenekuna pona ndeko na bango azalaka chef te omoni soki omoni pa soki na pona ke po azamu le mwan leki ya pasteur na biso so na biso parce que bazanga mabe fona bala bango pona kosunga bango wana ozonio koma na kutia na basusi abete ngama sona azo bala te siko ngana bala ye pona yoke mawa wana ekosimba te pourtant ya munene ya grave wana okansike no ozomema wesona bali ete o bokola ye soka nenko yo memi ye wana abakolia we lobi ye na mama na biso mwana oyo na mama na biso bayoka na kamalamu aza mwana mwasi moko mama na biso alingaka ata mama bino boye ndenge nini oyo lingi ye wana to eza premier point to longo siko to ke point de quoi sur à part wana abaki dire ya fiançailles normalement dire fiançailles ils ont dépendre de la conjoncture de la vie hein au comment on a musala au salaka ils ont simbaté ça manoki ceux qui vous vendent déjà bien et que ça va bien mais les premiers pourquoi pas ne umelaka ceux qui déjà batona babandi kuja bache luboko bandi déjà kulia mbuma avant il y a solo et que ça atteint 30 ans à 5 ans 10 ans pour bango déjà ba marié moi c'est na mobali yo kaka soko boy kulia mbuma wana avant okomona posa libala wana kusala koleka ina nete okoluka mbongo ba sacrifice impossible okomona mobali ya kolite na façon moko yo pe en même temps tant to que moi si apesa mobali mbongo te non à encourager payer na misala mobali wana ayepe a koti a soutenir yé pomba la sanini a réussir ba c'est pas mobali libala mais ce que moni que ezo umela mingi wana za mamba to vandi ja baliaka déjà ba seplan na o vie wana aza fiancé ndeko na biso ba sali 25 ans après wana za fiancé te wana bazaki batu bazaki na bango ba nani ba yaka to vendre to qu'est-ce que troisième question ya ndeko za kinini na ba prophète na mo ya abi il faut to kinde vérifier et pas ba prophète fait prédire ba mona que non moi c'est nzamba poneli yo vraiment makambo wana eza bongo te okosala erreur okosala erreur nde okota moto musubo ya lingi mwasi wana nga tu vois na mambo ya nzambe prophète wana lingi mwasi bible zo banini Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre pona makambo ya mwasi nzamba alobela yo moko frère olanda biso okokende wo papa passer tala bito ngana lingi ote njonga papa passer lolié osani po mikolo yo comme possible partout hein OK na papa passer la kinumba bazali tout ça maman prophétesse kinumba bazali maman prophétesse abi ah mwana mbali so bali mwana mwaso yanga mwana zotula mwana mbali azala mbongo azama mbali kitoko a dérouté ote ndoki yo azana bakisi na moni sirène na butu
na moni serré na butu siko il y a na posa OK no bala o yaye tant mo tomber na o yaye de o te siko il faut faire attention ça nzambe yimo kwa lobela yo donc il faut éviter makambwana nzambe yimo. Frère les miens. Merci beaucoup Papa Semben pour la parole. Naza au moins on a 2 questions. Question elle bosser sur le plan de l'organisation, il y a mariage. Na processus il y a avoir beaucoup de mariage Papa Semben. Na tout na pasteur na maman ça la question. Étape une autre qu'on néglige parce que le lot comment au monde étape où l'organisation est faite. Il y a robe à mariage à veste, ba marié ba néglige en côté. Ou on attend ce qui robe les âmes au moins maman a ko ba la pété pour n'engo. Parce que étape ni nous a dit très important au pénal et bosser na biso tous on pénal au sérieux piste on tous on au sérieux pour tous à un mariage moko où ils allaient heureux. Et puis deuxième question nanga ezali est-ce que le quoi to lingani cela suffit seulement pour tout bala le quoi to lingani l'amour suffit seulement pour tout bala. Merci beaucoup. Pasteur frère les miel a tout une question tant que zala ki bana mike mariage mingi bando salima na elanga. Oui, parce que Mboula, boyebi ke kobeta te. Bokangi balabala, botie mandalala. Lelo mandalala, babuka kasute ni na ebembe, ni na mariage. Nini o eza non négligeable parce que lelo o mwana mwasi yo sombelier robe ya mariage te, o louer salle te, mariage ezate pona ye. Quels sont les éléments qui ne sont pas négligeables na processus ya mariage pendant les fiançailles? Deuxième question, na ndenge balingani wana, est-ce que l'amour suffit pour balana ou bien il y a d'autres préalables faut écouter pour que mariage est à la célébrer? Oui. A poser ma question Moutouya Makasi. Étape na katia libala. Étape ya munen où ils na katia libala pour que mariage est à la salam. C'est la dot. Oinde yebani tipa na nzambe tina lola bakoma. Tout à libala mabalo sto moni Abraham. Basaka fête te, basaka robe te. Mais étape ya munen ezaki parce que étape en souris zate, mariage zate. Étape ya donc la dot. Le reste wana ezaka ba accessoire. Parce que ngana kopesa na kopesa mbongo na bali mwasi na pesi dot. Déjà et pas na nzamba akomi mwasi nanga. Nous donnons so obino bokozela wana ya bino ngai yanga déjà c'est bandé déjà ngasa bali mwasi na pesi dot déjà c'est fini. Donc étape au moins même babo to so bino mwana mbalo yo asi abali sene mambo nyonso. Après il faut pas négliger il faut pas négliger l'état civil. État civil est dans mutuya makasi parce que état civil est tout ça que les balles à protéger pour que l'objet attend moko soit azate mo akufi muso ayiba pe ko se retrouver ezali état ya mutuya makasi pour que mena mobali moi c'est pas ayiba ko jour na kati ya libala naye à part wana obina na kati ecclesia ezaka étape moko pona ko sambela ezaka lokola prière bénédiction ko pambo libala mais ezaka na oitikali mambo ya kolata kolia komela ça dépend ya famille na makoki mundu muso koza na makoki ya makasi akolata biloko ya cher bakolia mingi waza makoki ya moke ata alati zival na eka na kati église wana bato basepe na église biso tuna ça musoka na kati église to melika secret na biso tout ça esili kaka wana. Mais est-ce que bato muso bakomisa mariage lokola moment moko bayebake yangai rapport de force mariage de rêve ya kingani saki boye yangai faut le kaye donc ya dino bosala ki baje libala eza wana te to kokanga parler du peuple oui yangai vraiment to kokanga baki bakanga baningisi mukili bacha te donc ça les a pamba après lo bakaboni ba yokani soute donc na likambo oya suka alobi est-ce que seul l'amour suffit pour que batu babala donc bolingo eza malamu eza le comme tuya makasi parce que bolingo leki makambo nyonso na mokili mais bolingo ekoki kaka te pona libala eko salamu s'il n'y a pas de moyens d'autres écoutes dans l'amour donc s'il n'y a pas de la dot ata olingi ozole la nsia mobali wa na mbongo abali mwana nga akei papa ata yo moko ata yo lingaki makasi ata bolingo yo elinga mwana eza ya makasi ezoko elokola mafuta ya nzoi siko na moni oya ye na $10 na ye papa nazo pesa nazo mwana ngabi te mwana vanda kaka to c'est la bolingo za makasi lokola biso ba chrétien il faut mwana vanda ka boti akolinga mobali te akozwa zemité
siko oya ina $10 wana soka pesa $10 oye bakwana obota bana toujours récupérer bana bazokola omoni ke biso to kopona oya ina $10 na ye bo pesa biso l'amour pamba kaka et souffririté soki mwana mobali parce que pamba te bakota na luli e makasi na yo ki bolingo ya mikuwa non ce qui suffit pour na mwasi alata mwasi koka faut pakola mafuta po angenga parce que ceux qui azo tia biloko wana te abandi ko fane non azana masque de vieillesse yes ayemo boye amunga so musu libanda moi so akola ke alungi ekoli ndoka nde baza masque toko mais yo onunisi donc vraiment ko bandenga na parce que ba unanga na na leliye na lingiye loko na lingiye ba pesoka pamba te ba ko peso moi c'est gratuitement te parce que olingiye ata soko mbongo zate mbongo kaka ya kopesa libala te po ya bala bako defiso yango moi si foalia amela alata bien kokaye so bokena ndako libala alia bien te amela bien te yomoko ka bolo ya bolingo po ba réponse bana opesa yo kokamwa Papa Semben, s'il vous plaît. Et bon, ce qui est incompatibilité, Zali, exemple, Namakila. Donc, vous avez une incompatibilité, vous baladez parce que vous avez exemple, AS, je sais pas si comment dit Makamboana Yuswana. Juste déjà, wana pe, Makamingi wana, et Kuya Mingi Lelo, tango science école. Tango science école. Mais ba Christo, bazaka au-dessus. Bon, tant tout ça, il y a un frère peut-être, ça lui moi snaye. Il y a l'inga bala mwasi na ye ba yebise makambo wana bi jamais na bala mwasi na ngai obi bolingo eza eloko mususu muntu ka salingi mwasi na ye pona ko bala ye oko il est 1000 femmes amoni bangote donc yo ke pona yo ka ese o bazaki to koleka wana me ya yebiso ke o ya ye alingi ba wana donc ça dit iza makambo mususu o ba makambo o komaka wana mais to pesa conseil que tango ezo banda wana na ne komi ya bongote bokende komisa ba examen pendant que yeba ceux qui peut-être vous acceptez mais ceux qui peut-être ba musu ba kena ba saba examen ba muni ke incompatibilité zali ba biso to lingani o ba vanda pe ba bota bana pe na bana bangwana ba musu ba kufa musu ba tikali c'est ça le problème deux autres ba kena bolingo ba musu mona makamusu e pa na nzambe et puis c'est contraire ya ndenge biso tozo yebela Maman Sarah ozana maloba et puis na chute na yo oko conclure pour la émission yalelo. Merci Papa Semben. Émission na biso to litaka mingi poete to ibana ko salela o nzambe asengi pona biso. To loba mingi to zoloba pona ba Kristo. Na kozonga muke na ndenge nani frère na biso die levé atuni ke mwasi oko kende bona nzela olingiye ou bien ndenge nini ndenge kaka alobi wana oui okoke na nzela okoko mona mwasi ndenge papa Semben bi olingo eza malamu te mwasi avant kolinga mwasi il faut nanu kotala très bien avant kokende ko approcher ye otali olandeli nyonso ezate ko moni mwasi moko neti ba misusu mikolo ba moko kolinga na wapi na ba internet na ba Facebook akuti mutu kaka ndenge walobi wa moitié ni atie kovo soki ndenge nini oh ngai na lingi kaka ya après tango ko ya lobi boye okuti ba problème ebele parla na loba nini parce que ça lelo na bana basi mususu yo ke ko proposer ndenge za frère na proposer moi mwesi to za ba fiancé bonabo o surtout ki mwana mwesi ye moko azoboya makambo a nzoto te ye mwasi nda zoboya yango yo bité to garder mais mwasi azoboya yango ini ko lobake mwasi wana azana même foi te na ndenge passer uchi ko lobake luka mwasi o ya ibi loba o epa za même foi na yo azoka parole pour partager voir même makambo tozo loba mais soko ki kozwa na yo bizoela soki côté nini ke ngai bona boye okosutuka ke okozana ma ba difficulté belé po yo kozala lobi boye ya zongisi boye boza même foi te ya za païen yo za chrétien incompatibilité na ba comportement et ko simba te mais soki ne to lobi za ba Kristo ata mwana mwasa sambela kana église na yote mais na église mususu quand même ayebi nzambe otali moi mwasi ntango yo ko yebise ke avant to kutana parole lobi ke nzoto te ako comprendre directement po aza pembeni mais muto aza na païen ubandi ko yebise biloko wana e ko simba na ngote ko zaka na ba problème ebele merci pour na lelo na conseil na biso ezake ba fiancé bato bazoninga bakota na libala ba mibale il faut bayeba ke ba mibatela kokota na libala esengi oyo pembeni
lobi bokosala libala malamu mais soki mwana mwasi obandi komipesa nzoto avant ndo kozala lelo zaki na fiancé oyo lobi zaki na fiancé oyo lolo za na fiancé bango nyonso wana bamekaka yo nzoto oza mungwa te mwasi faut ayeba valeur na ye. Pasteur et Oui. Panayo, conclusion. Oui, conclusion c'est que vraiment merci papa Sembène parce que Martin oyo ekoko dia ba jeune belé pour bakota na mariage et comme conscience c'est que pour na choix ya libala ba jeune na biso boye ba ke pona mwana mwasi mabe oyo yebi ke mwana mwasi malamu oyo yebite diable oyo yebi aza malamu ke ange ke oyo nanu yo yebite ona ke bana basi basaka ndeni ba fi oyo église na bango ba yebi bango wana ba kobala bango te bakende komona moni fille moko ya kitoko na église moko musika parce que ayebi ete mususu na internet de kuna pe yo pe asubaka na ndako memba masolo yo mo yeba ezate exacte sikoyo oboyi oyo abino a omoni ye yolele c'est ce qui a fait que OK opona oyo makasika kuna des conseils wana na kopesa bino ke pona quand même mwana mwasi ya mabe oyo yebi ke oyo malamu makasi oyo yebite ekozala malamu conseil ya ngwana nzambe apambola bino nzambe apambola papa Sembène vraiment na musala oyo apesiye vraiment que musala oyo ekene sous liboso ulandaka biso to pesa conseil ke biso pe tozali ba tozo bapeni to lobi nyonso te ezana mususu ya maele yo zana ngo ya makasi biso pona tante lobi yango te o communiquer papa Sembène tant to repouta na prochainement nzambe akodi biso poto lo bango lisusu nzambe azalokumu frère keba okwako bala mwasi na nuit de noces tant que vous allez trop fatigué bobino lokola tozana une semaine awa to bana onka lobby mais jour wana nde okozana no masuba yo moko yeba que déjà bosi bobalani esili déjà okoloba te que mariage esili pona masuba nzamba batela yo to sepeli ndenge boyambaki biso na mabota na bino but na biso eza to sungana ni ngai ni pasteur ni mama Sarah ni bandeko nyonso toza awa moko te aleki yo mais tozomeka kosungana na kotangaka makomi pour que molimo mosantu apesa biso ba orientation eza malamu te ke bato babalani baza heureux te okozala forcé bozala ensemble mais malheureux. C'est comme ça que topesaka conseil. Ceux qui makambo eza jamabe, faites-vous violence pour que vous harmonisez et vous vivre na kimia, vous komona que makambo eza bien. Pour makambo ozo sa na volonté na yo eza facile. Makambo ozo sa la contre ta volonté eza difficile. Nde bit na biso. Nzambe apambola bino, abatela biso na bino pour que mbala sima to mona lisusu. Ngai oyo na présenta kibino émission oyo babengi ngai Sembène Nguma tozalaki comme invité d'honneur pasteur Richard Kamou. Merci beaucoup pasteur. Merci papa Sembène. Mama Sarah, merci beaucoup. Merci papa Sembène. Tozalaki na ba invité na biso bon mesano tozalaki na papa David. Papa David, merci beaucoup na participation na yo. Maman Julia, merci beaucoup. Tozalaki na maman Déborah, mon épouse, merci beaucoup. Tozalaki na maman Chantal, l'habitué ya émission na biso azozanga te ko contribuer pour que bandeko oyo ba comprendre nano makambo te ba zoape conscience. Merci beaucoup maman. Merci papa. Tozalaki na ba jeune frère na biso, frère Grady, merci beaucoup. Frère Lemiel, te remercier yo. Notre bien-aimé et serviteur de Dieu, te remercier yo. Nde oyo ba composaki équipe ya mokolo lelo. Na yo pe oyo olandi biso e bandeliti na suka, te remercier yo, to sengi loboko nzambe e batela yo. Soki nzambe abateli yo te okolanda su émission oyo te. Soki abateli ngai te okolanda susu émission oyo peut-être mais na moto mosusu yango nde to sengi nzambe abatela bino abatela pe biso nyonso toza awa liboso ya caméra pour que nzambe akoka ko atteindre mission oyo alingi asala na mabota. Merci beaucoup. Na bo sanité Gilio Shintu
na Jer Malonda na mbala sima tokutane.